apesi biso vie na ntongo ya lelo. Vraiment na pamboli nzambe wana parce que kozala na vie eza nango kaka ngolu oyo bazwi yango bazwi kaka ngolu. Donc okosala no lolendo te parce que olamuki na ntongo oza en bonne santé non. Bao mpe bakei eza mpe kaka ngolu parce que toyebi te ndenge na bakei jugement eza nzambe. Mais soki ozwi vi na ntongo eza malamu. Ndenge nalobela thème moko, donc eza exhortation wana bathème moko mokie sur la sagesse. J'avais cherché la sagesse. Alors na batango biso tokomi na yango eza batango moko difficile. Peut-être tokolinga tolobela sur le Covid oyo Yesu akozonga, oui Yesu akozonga, mais ezosenga mpe yo mutu oyo oye epai na nzambe obengami epai na nzambe moto nzambe akeli ozala mpe na mayele wana. Ntango tozotala na Biblia tozomona ke ezalaki mpe na bakonzi bazalaki na se na moi, mais mokonzi moko nga nasepelaki na ye mwa moke ezalaki Salomo oyo Biblia azoloba te ntango akoti na pouvoir na ye ayebisaki nzambe donne-moi la sagesse, esanga sagesse po ete na diriger peuple oyo sino vrai soki sagesse eza te seke na kodiriger bango te. Alors Salomo atelemaki alukaki elongi ya nzambe. Ntango aluki nzambe, nzambe apesaki ye sagesse. Alors na sagesse oyo nzambe apesaki ye asuka ye kaka wana te. Okotala yango na 1 Roi chapitre na yango 3 verset na yango 12 okititi na ba 13 wana. Nzambe asuka ye na sagesse te. Or demande ya Salomo ezaki sagesse. Mais ntango nzambe azoya kopesa ye asuki na sagesse te. Alobi lokola yo sengi ngai mayele ngai na kobakisela yo eloko mosusu oyo sengi ngai te. Oyo abakiselaki ezalaki richesse. Mais yango te nga na ye kolobela lelo likolo na richesse nayebi ke moto oyo azwi mayele oyo azoluka mayele azangaka te kozwa matabisi moko ndenge mpe basalaki epai na Salomo. Alors bapesaki yango po te ameritaki yango. Ameritaki kozwa yango parce que bongaki na ye kaka azwa yango po nzambe ye moko ayebaka bato ayebaki ye malamu. Alobi bien lokolo yo senga ye sagesse nga nazobakisela yo nani richesse likolo na yango. Nalingi natanga verset moko boye na Proverbe chapitre na yango 3 verset na yango 13 balobi nini? Heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence, car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent et les profits qu'on en tire vaut mieux que l'or. Elle est plus précieuse que le perle. Elle a plus de valeur que tous les objets de prix. Dans sa droite, une longue vie, dans sa gauche, la richesse et la gloire. Alors, le balanzambe est clair. Bible lobi na biso malamu. Alors, biete, esengo na moto oyo aza koluka sagesse to azui sagesse katikati na ye. Moto azui sagesse katikati na ye. Bible lobi na biso, heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et l'homme qui possède l'intelligence. Alors, toza na mboka oyo to mokili oyo eza mokili eza na ba problème ebele, eza na makambo ebele. Mais lelo nga na ye koyebisa o même sur le signe du temps oyo tokoyi kolobela lelo tokoyi mpe koloba yango soit toza koloba yango mokolo na mokolo to vivre ba biloko moko boye neti ngai personnellement bana na botami tina age na komi nango makambo nga na moni ya ba covid oyo et touché monde entier na moni yango na noté c'est la première fois na mona biloko ya modèle oyo et toucher économie, et toucher la santé, et toucher la vie, et toucher la famille, et toucher donc et tel écoute prince, et tel roi, et tel président, et tel même milliardaire, et tel ata mobola, et yo qui peut mobola mawate. Alors bah signe de temps nous sommes tous au monde, ils ont cinq ans na yo le quoi moi na Zambie, faut tout y va se préparer. Ngai na yo le quoi ba na Zambie, faut tout y ba ke mokolo moko Yesu Christ ozoka. Alors so ngana otozo y ba yangote. Et que Jésus a kozonga na sena moi tozo tambola ngulu na kozanga mayele et kozala biso likama. Alors que Bible azo yebisa biso heureux l'homme qui a trouvé la sagesse et
l'homme qui possède l'intelligence, car le gain qu'elle procure est préférable à celui de l'argent. Moto azui sagesse, bibi azo le bango malamu, azo zwa gain oyo et leki kuto ata misolo. Alors, manque à sagesse, na ina ebisa yondeko, moi c'est pas mon bali, oko yeba signe de tante. Bato ba koki koza na ko comprendre ko yeba signe de temps baza bato yo, baza ko posséder sagesse katikati na ba. Et moto aza sage te, ako tambola pe malamu te na sena moi. Balobi bien sengeli oza na sagesse. Et puis moto aza na sagesse sengeli pe intelligence ezala katikati na ye. Bible lobi na ngai et les profits qu'on en tire vaut mieux que l'or. Dans la bazozwa eloko lilogonga na zolo bana lelo ya sagesse, bazo comparer on a argent, bazo comparer on même na or. Et nous koloba malamu naza na sagesse ke naza na or. Alors ngai na yo to zaba na Nzambe. Même ata yo za mwana Nzambe te lelo nano koti na kata molongo biso to koti te. Mais na yebi ke lobi okokota. Parce que Nzamba bengi biso pe atindi biso na sena moi eza poto servir ye. Lobi yo pe kozala ka na kata molongo biso to zana yango. Mais problème na ngai ezali ka ke esengeli oluka sagesse Nzambe katikati na yo. Mon Christo ezala moto nyonso Nzamba ke na sena moi akoki kotambola na kozanga mayele te. Akoki kotambola pe na kata désordre te parce que manque à sagesse ekotindika osala makambo motema na yo eza kolinga. Oh, motema ya moto etambusaka moto na kati ya volonté Nzambe te. Eza bakamo ko rare. O moto azolamuka na tonga azotambola selo motema na ye. Azotambola selo ya lingi. Ngana tangi na Biblia azoloba ke ezalaki na mokonzi moko atelemi tongo etanya alobi en tout cas bomo na ngai motema na ngai molimo na ngai sepela. Lia mela sepela na osala makambo nyonso ko ikosala. Oui, c'est bien. Soki Nzamba pamboli yo okosepela na sena moi. Soki Nzamba pesi yo okosepela. Soki Nzamba a bénir yo okolia okomela okosepela. Mais molimo na yo. Et alors que Bible azoya yebisa biso Nzamba azoya koyebisa moto wana eza bien yo lingi olia omela. Osepelisa nzoto na yo. Mais te yango na moto na yo ke molimo na yo butu lelo ekolongwa. Tout ça c'est par manque à sagesse katikati na ye. Intelligence ezaki kati na moto wana te. Ye azomona mokili, azomona kolia, azomona kolata, azomona esengo, azomona komela alangwa. Mais na ye koyebisa yo oza ndeko na ngai. Exhortation na zana yango eza moke, mais ezali riche. Riche pourquoi? Parce que ezosenga yo ozwa mayele kouta epai na Nzambe. Ezosenga yo ozwa na mayele oyo Nzambe akoki kopesa ona koyebisa yo eloko moko moto yo aza na sagesse aza ko attirer gloire ya Nzambe pembeni na ye. Moto aza na sagesse aza ko attirer richesse pembeni na ye. Moto aza na sagesse aza ko attirer biloko nyonso ya malamu pembeni na ye. Alors soki yo zo koluka même ata lelo soki Nzambe apamboli oza na sagesse te ndenge na lobi likona riche wana manque ya sagesse ememi na liwa. Parce que ceux qui ont sage, à quoi ils se vanter, te ko beta tout le temps que na lia na mela na sepela na langwa na sala makambo nyonso. Ceux qui peuvent aller à kokeno kozwa basi ya kokeno kozwa mibali na kende na sala na ngai parce que naza na mbongo na ngai. Mais ce qu'on manque à sagesse katikati na ye ememi na liwa. Or, biloko nyonso biso tozana yango Bible lobi eloko moko te biso tozwi o ewuti na ba forme na biso na mayele na biso na mabota na biso nyonso tozana yango ezouta pa na Nzambe. Yangwana soki yo zana bozuna yo oui eza malamu mais onga na osenga o lelo ezali zala pe na intelligence katikati na yo. Zala pe na sagesse. Tala ndenge nini ozo gérer pe bozuna yo. Tala pe mokili ezotambola ndenge nini. Tala pe ndenge nini ozotambusa vie na yo. Soko ozoyeba ndenge ozotambusa vie na yo ozana mayele wana vraiment na yebi oza béni Nzambe akosunga yo. Alors, tant que tu as la Bible, na fongola yo eloko moko, tant que tu as sur la sagesse est le facteur principal de toute percée dans le business, commerce, ni union surtout. Nga lelo tozo vanda boye ba na Nzambe soko tali mokili mondo zo ganga délivrance, tant que tu ba ka likola délivrance, bazo mona kaka bozuya nzoto.
délivrance nyonso biso tozoluka tozomonaka bozwi ya nzoto tozomona nini mais moto azwi sagesse balobi bien eza facteur principal oyo ezomema moto na barichesse nyonso na makati makambo nyonso na misala oyo ozosala. Alors mpona biso kopambolama kozwa bozwi elingi kolobaka te fo tosengaka yango tosala soki ndeni te luka nanu mayele epai na nzambe. Nzambe wana ayebi kopesa moto biloko malamu apambolaka mpe moto mais apamboli mpe yo ozangi mpe mayele ya kogere biloko okola apamboli yo non. Luka mayele servir nzambe na yo okozwa bénédiction nyonso oyo okoki koluka na se na moi mais soki yo ozoluka mayele te vraiment ekozala yo mwa kaka. Alors ndenge nayebisa yo lisusu oyeba yango malamu sagesse katikati na biso eza miroir ya bénédiction. Moto oyo aza na sagesse elingi koloba aza devant miroir ya bénédiction. Devant miroir ya bénédiction comment? Parce que Bible elobi na biso Salomo ntango alobi Seigneur pesa ngai sagesse nzambe alobi nazobakisa eloko mosusu. Alors ntango nazokende otala Bible nazotala na Matthieu chapitre nango 6 verset 33 otoyebi yango malamu biso nyonso nzambe Bible azoyebisa biso nini abi eloko na liboso boluka na royaume le reste viendra par-dessus. Alors oyo koya na likolo eza nango matabisi. Alors moto oyo aza na sagesse katikati na ye ilingo aza devant miroir ya bénédiction ya vie na ye. Eza ebele na bato bapambolami na se na moi bazwi mbongo lelo tozotala mokili tozomona tozoyoka makambo ebele même na bamboka bapaya lelo toza na covid ezo déranger bato ebomi mabota ebele nga nayebi te bamabota nyonso na bakufi nzambe alingi bakufa bakee na bango entretemps baza bato ya keli non mais misala ya diable nde ye. Alors na bato nini na bato baza na bozwi na bato baza na mbongo na bango mbongo elangwisi bango bamoni ke fo sengele to créer biloko moko boye to sala eloko songolo mpona ko depeuple bato na se na moi bato baleki mingi bato ndenge toyoki bahistoire yango nyonso ndenge eza koleka. Alors ngai na yo eloko nini esali ke bato wana bakoma na niveau c'est parce que baza na sagesse ya nzambe te katikati na bango et motema na bango ezokende toujours vers le mal malgré bozwi na bango malgré mbongo na bango motema na bango eke na kati ya mabe. Mais moto oyo azwi sagesse azwi mpe bozwi kouta epai na nzambe elingi koloba motema na ye ekotindika ye mpe na makambo malamu yango wana esengeli ngai na yo na basigne de temps oyo tozomona lelo oyo na makambo oyo tozomona lelo oui tokoyebisa nzambe pambola biso eza mabe te tokoyebisa nzambe bikisa biso eza mpe mabe te tokoyebisa nzambe délivre biso eza mpe mabe te tokoyebisa nzambe naza na besoin nakende nzambe na voyager nasala boye nasala makambo minene nasoma mapango natonga babuilding ya minene c'est bien eza mabe te mais ngai naye koyebisa yo likolo ya makambo nyonso oyo okoki kosenga na vie na yo okoki kosenga na kati ya famille na yo okoki kosenga na kati ya makambo na eloko na liboso luka sagesse ya nzambe katikati na yo. Parce que sagesse eza miroir. Sagesse ekotambwisa yo na banzela malamu. Sagesse ekopesa yo nyonso oyo okoki koya na nsima. Sagesse ekobakisela yo biloko mosusu oyo osenga te nde babakisaki epai na Salomo asenga yango te me babakiselaki ye. Me nga na ndimi te ke Salomo ntango ayaki na kati ya bokonzi na ye ntango papa na ye nani nzambe atie ye David azalaki pauvre te. David azalaki mobola te. Salomo akutaki richesse. Parce que tant que bazolo badeli likambo kotonga ndako nzamba azoyebisa David abi okotonga te mais mwana oyo nde akotonga mais David atikaki Salomo bongo te apesaki ye biloko nyonso oyo ekoki kosunga ye mpo abatir temple ya nzambe eyengo ba Salomo ntango aye azangaki mbongo te aye epai na nzambe na bozwi oyo tata na ye azalaki na yango mais tala nzambe aye abakiseli ye bozwi mosusu oyo Biblia même kino na tango biso tozana yango azolobaki eza na mutu moko te azui richesse koleka Salomo ti na batango biso tozana yango. Alors soki ti na batango biso tozana yango tozotanga bato mosusu oyo milliardaire oyo millionnaire oyo mutu songolo mais baza ba milliardaire baza ba millionnaire tondimi yango mais Biblia azoyebisa biso ke moto moko te azui richesse koleka o Salomo azana yango. Yango na yo za mwana nzambe esengeli otambola na mayele
Bibi azoyebisa biso malamu soko tali na kati ya makomi na Nzambe okuta Bibi azoyebisa biso na Deutéronome 28 alobi soki oyoki mongongo na ngai observe yango ba ordonnance na ngai mobeko na ngai yo landi yango okozala béni. Alors moto akoki koyoka mongongo ya Nzambe, moto akoki koyoka voix ya Nzambe pe a observe yango atia yango asalela yango ezaka moto azana mayele. La mise en pratique à parole en Nzambe esenga na moto oyo azana sagesse. So za sagesse to ko sala maloba na Nzambe te. Otambola ndenge yo lingi, osala makambo yo lingi. Alors biso to sabana Nzambe ngana ye ko yebisa yo kaka na tongo oyo yeli koloba vina yo mobimba komitalela te. Mayele na mokili Bible lobike eza bolema. Il se croyait être intelligent, nzoka nde bazabata maboma. Or biso tozoi mona lokwa tozana biso bata maboma nzoka nde tozana mayele epai na Nzambe parce que to se confie epai na Nzambe to tie motema epai na Nzambe et tozo luka pe mayele on pe balukaka yango mayele ezaka te ofandika boyo te Nzambe nazana mayele na ngana non mayele balukaka yango faut luka yango bala biso na lobelaka likolo na la recherche ya sagesse ou intelligence moto sengeli luka mayele mais mayele ngo tango to luka tozo ngo epai ba parenté tozo zongo na école te na ba université te mayelo nga na zolobela tozo nka epa Nzambe yango ne sengeli yo za mwana Nzambe oza mosai na Nzambe ozo yokangai na tongo oyo oza ekelamu ya Nzambe ata lelo soki nano oyebi ko bongola motema te me nga na yebi ke lobi yo ko bongola motema me na kati ya bongo na yo kotala makambo nyonso yo ko kotala te eloko ya liboso po tambola malamu zana sagesse. Kaka Salomon a yebisi alobi mon fils a que la sagesse et l'intelligence. Zwa yango, luka yango. Mayele nde ko sunga yo. Mayele nde ko tambusa yo malamu. Mayele nde ko kamba yo na bisika oyo esengeli na yo ko kende ya malamu. Mayele nde ko pesa yo biloko ebele ya sena moi. Mayele nde eko yeba ko diriger ba pa na yo. Moto yo azana mayele te, ba pa na ye a diriger yango malamu te. Nakanisa oyo nga na kokai ko sunga yo mwa muke na mwa ngonga ya muke oyo bapesi ngai eza yango wana bato nyonso oyo bazangi mayele baza pe privé na gloire ya Nzambe bato bazangi mayele baza privé na bénédiction ya Nzambe bato bazoluka mayele te baza privé na nini na bisengo nyonso Nzambe akoki kopesa epai na bango bato bazangi mayele pe bazoluka pe mayele yango te baza privé na makambo ebele ya malamu oyo Nzambe a réservé pour na tia na bango bato pe mosusu bazwi grâce wana ya kozwa biloko ya malamu epai na Nzambe mais par manque ya sagesse bazangi lolenge ya kosala babebisi yango babwaki yango bapiétine yango ekomi lokola eloko moko pamba nzoka nde Nzambe nde asalaki katikati na bango. Vraiment merci mingi na exhortation oyo nalingaki nalobelaka likolo na sagesse mate ya sagesse eza molai na kanisa na sina te yango mwa mingi. Alors oyo moke oyo napesi yo esengeli ozala na mayele même na vie privée na yo manque ya sagesse otambola malamu te même na kati na baninga oza na mayele te mayele oyo Nzambe apesi yo te okovanda pe malamu na kati na bato te na société ndenge tozali manque ya sagesse oyo ekoti na kati ya désordre ekoti na kati ya désordre surtout na bato oyo nyonso bazokoka kososola makambo ya Nzambe te mais eza likama nga namoni ebele na bato Nzambe apamboli bango mpe sukasuka bakiti na se bakomi lelo zero batikali eloko pamba bakomi ya kotiola en tout cas turu soki Nzambe apamboli nga na kosalela Nzambe oui soki turu wa Nzambe apamboli okosalela Nzambe meli boyo so pe apambolaki yo pourquoi osalelaki pe ete alors eloko nyo esala yeke yo osalela ete parce que ozalaki na intelligence te ozalaki na sagesse te koute epa na Nzambe. Alors sagesse oyo nalobi likolo na bauniversitaire te nalobi likolo na baprofesseur te nalobi likolo na baenseignant te nalobi likolo na mayele ya mokili te oyo tozozwa na mokili tozotanga ba 1+1 non nga nazoloba likolo na sagesse koute epai na Nzambe. Alors sagesse na ngai esukisa mpona koyebisa oyo ke sagesse eza grâce oyo Nzambe apesaka epai na yo baroi balekaki ebele mais bazwaki sagesse wana te tokomi na ntango ya Salomon azwi sagesse koute epai na Nzambe. Vraiment Nzambe apambola peple na ye apambola yo mpe moto oyoki ngai apambola bato mpe bakoyoka ngai mokolo nyonso bino bokoyoka ngai vraiment bokozala béni na parole oyo
et to continuer kape ko yebisaka bana nzambe koteyaka bana nzambe selon pe grâce nzambe apesi biso selon pe mayele ya apesi biso oyo toza na yango tokobimisa yango tokopesa yango epai na bana nzambe. Vraiment merci mingi nzambe apambola bino mingi. Alors nangi nayebisa bino ete oyo ezali chaîne soki otali yango okomona okokoma kaka Élysée Milambo TV okobanda kozwa makambo ebele eza na kati okozwa mayele okoyoka mpe batémoignage okozwa baprédication nyonso oyo okoki koluka okozwa yango na kati wana. Nayebi ke toza soit makasi to mayele to na bozwi to nini koleka bato mosusu te mais oyo moke toza na yango nde biso tokobanda kopesa epai na yo ekozala mpe malamu. Alors adresse ya église na biso toza na communauté mienne. Communauté mienne eza na Kinshasa, précisément na district ya Tchangu, na commune na Njili, avenue na yango Kolo numéro 12, quartier 6. Nde sika église ezali. Alors toza na besoin na bino boyeba mpe kopusana pembeni kosoutenir mpe mosala yango parce que biso toza kaka na mosala ya kosala mpo tobengami toza sacrifier mpona tia mosala nzambe tomitiki mpona mosala nzambe. Alors esengeli bosabone mpe massivement ekosala mpe bien mpona gloire ya nzambe na biso. Merci mingi soki lelo bomoyeni biso kotelema boye eza na bato oyo basungi biso mpe basali mosala. Réalisateur ezalaki papa na biso Patience kiyiki pe Irshil azalaki na nsima ya kamera. Alors mosala basali eza mosala malamu d'ailleurs asalaka mpe mosala malamu ntango nyonso nakanisa babiloko mingi oyo bino bokoya komona to bokomonaka mpe na kati ya chaîne wana eza misala na ye. Nzambe apambola mpenza baréalisateur na biso mingi na kombo na Yesu Kristo.